Lamuka. Lamuka mpo osala makambo oyo toyokanaki. Baparents deja babimi. Yeah. Eyebi oyo tolingaki tosala lobi, mama na papa babimi libanda, tosala yango. Ebiso moi ndenge tosukani, tokomi propre, tokende nano na salon, après tokokende na cuisine. Mpona moni ndenge mama asilikeli biso, ndenge aosala biso suki te, tobondela ye kaka. Enis, namoni salon propre, eh? Loko mama deja apangisaki awa alobi na se. Yeah. Mais namoni ke apangisi bakiti te. Eh, nape tapi. Kasi nga naza na idea moko. Kasi nga nazwa papier oyo ezalaka na mai mai wana, nabandi kopangisa bakiti nyonso, yo ozwa uva, ale yo uva tapi. Kasi osala bona? Problème eza te. Enis, yo na obana kopangisa kiti oyo mpona nga. Enis, ekoki. Eh, Enis akei ti na chauffage. Eh, kasi uva eza propre, oyebi. Sikoyo tokota na kati ya cuisine. Enis, oyo mfumbwa. Lokola mama moto alingaki alamba fumbwa ava apema. Nga kutu nakanisi nalamba yango. Rosa! Okukoka? Fumbwa ezalaka makasi. Nakoka. Eh, fumbwa ezalaka makasi mpona olamba yango te. Mama deja alakisa ngai. Oyo nini? Oyo ndendo. Eh, Enis, deja omekaka ndendo na kwanga? Nameka yango mpenza, eza kitoko. Eza elengi. Ntango ozolia yango, ozokanga miso, ozosa pe. Na pilipili ya kosa. Eh, Enis, lelanga nanu sachet moko awa mpona namonaka ole mama akende kobwaka baposo oyo libanda, azwaka kaka sachet, alata ngo kuna. Onye baswaka miso, eh? Oyebi wana te? Nayebi. Oh, mama ayebisaki nga soki olingi onyoisa yo te na misu, ozwa nanu mai, otya yango na kati ya bol, alokoti yango na kati. Ok, kasi na ozwa bol wana wapi? Zongo kuna na se. Aletia yango mai mpo wana kotisa matungulu na kati. Kana plateau wana, plateau moko na kati kuna mpona na shango awa ntango na osisa kota. Okozwa bandendo. Bandendo, après na osha kaka mai mokie. Mpona soki otie mai ebele, ntango ebandi kotoka, ekobana kopie, ekobana mpe kobimisa mai. Kasi natie kaka mai mokie mpona ntango na kotya mungwa ekota na kati, alebimisa yango kitoko. Aye, mpona kata ba onion na ba ail, natya mpe mungwa, natya mpe feuille de laurier na ba ndembi. Enis, tala ndenge fumbwa deja ebandi kobela. Enis, kata nanu, kata nanu. Nakenda wakati maboko na ngai te. Fumbwa oyo tokolambela mama lelo, alamba na ye bafumbwa ya oyo. Ausala suki na biso mbala moko lelo kutu. Mpona otia okosisa kokata ba matungulu, ale nakata nanu ail. Sisi kokata ail na ngai jatanyaka. Enis, oyo mbula mabe ebandi matanga ndenge elaka oyo asilisi biso bandemi, aza motema mabe. Ebele te. Non, oza ifo na napona, oza ebele mingi te. Eh, mbula mpenza ezokwela ngai. Oyo ekozala elengi keba kutu akoki mpe okanga biso suki lobi, alabengeli biso mpe mbwa. Wana mpenza ekozala eloko ya bien mpona ngai. Namonaki bambwa mokie. Anniversaire na yo elingi eza jour nini? Lundi? Lundi, yes, lundi. Ebongo soki asombeli mbwa mpona anniversaire na yo? Oh, wana mpenza naolela. Tozolanga na mpaso mpona topase nanu mfumba oyo. Natya mwamba na ngai, nazwi mpe tomate ya boite oyo mama asalelaka na mafuta mbila, aye natyango nao kuna. Oyo oyo na cube Maggi oyo. Okotyanga hamba chifumbwa. Na na fumbwa yango na mafuta mbila ezalaka awa na se. Sikoyo nakokabola yango, oyo nakotya yango na kati ya ndendo oyo. Nyonso oyo na kati ya ndendo, ale oyo na kotonga na kati ya fumbwa, oyo nyonso na kati ya fumbwa na bafeuille de laurier ekokende na kati ya ndendo. Kilo. Kilo mingi te, timoka awa. Osimbi matiango moke awa. Nayebi osangana. Nakoti awa na kati. Etami lokola etami not the same mpona elampa mingi nano te, kasi yango wana etami. Après totyango awa na nsima eza oyo yango oyo tokotisa yango nano na kati ya fumbwa. Kiba mpona yango. Mpona na mungwa lelo mpenza eyinti mama kosepela makasi. Ebongo soki nalekisi yango na mungwa? Nayebi te. Moko mama atiaka kaka boye na likolo boye na kiboke shira enix nga nazobanga na ngai. Mpona ezobanga. Bongo soki nashie mabe? Obanga na te, mama kaka vosepelake biso tomeki. Ebongo soki tomeki te, tobebisi fumbwa na ye. Nusa oloba bongo te, tomeka. Lokola ekoki boye. Efeli mingi te. Eza léger mpenza. Ça. Meka na papier te. Afongoli. Ofungoli? Yeah. Okay. Wewe solo. Siko na confirme mpenza osa superstar. Kasi banda kala wana bana koconfirme te. Déjà nayeba. Eza kosakana te, fumbwa mpenza. Fumbwa eza kitoko na fufu. Mana mpenza. Esongo kuna. Sokola. Oh, nini? Nayebi te, tala. Eza mpe na moto nango ya skit. Oyo nini? Tomonana. Nzambe na ngai, mbisa kokauka lokola mama atikaki yango mpona atya yango na kati. Enisi ayebi ngai nakokaka bambisi te. Tala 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 lokola requête, tala ndenge epelisi miso. Tala tala ne tala tala tala. Omoi te, ntango nasimbi elongi ne ekofungola monoko, explique. Nga déjà na kobwaka ngo, nayebi te ozo yo ozosala. Osimba poso na poso nango kol kol. Maboko na ngai nakanisi kuta kosuma ngai. Nakali kuta kofona monoko ha. Fuma mpenza ezopela, yango ezopela kitoko. Siko totika ngo nano ebela elinga na kosukola basani oyo toseli. Ezali lokola kauki mpenza. Ebimi pembe. Pembe makasi, nakosakana te. Kasi naza awa naomelaka jus na ngai. Ngai mpe siko tozela etumbama, après tozongelako. Nape yo na bato. Enis, biloko ekomi ready. Komi ready. Siko toliango na nini? Na kwango wana fufu? Nga nalingaka na nga na fufu. Tolamba fufu siko. Twata yokanisi nini? Ngai na kwanga. Esolo kaka na kwanga mpona mama akoki koya anytime. Fumbwa oyo, ntango mama na papa bakomeka yango. Nawakango nano biso tosala yango. Nayebaka na nga kolamba, nabombaka yango kaka. Oyo kitoko mingi. Yoka kwanga. Elengi oyo nga nazoyoka, yo ozoyoka yango te, mpona ozwi tendo te, ozwi be pilipili ya posia te. Yoka pilipili. Eunice, soki mama akangi biso soki te après ntango tosali oyo, mona nde eloko mosusu. Akosombela biso kutu mbwa. Ndenge tolambi oyo, mama kokanisa te bana na ye ya jempe bakoli. Oyo anniversaire na eza kala te. Il faut kaka toyebisa ye, kaka tobangaka ye, kaka asombela biso mbwa, asombela biso mbwa. Onayebi bamama congolais, soki ozoyebisaka bango kaka, ozobangaka bango kaka, ekolemisa bango mpe mitema. Oza sûr olingi ndendo mokie te? Nijo déjà otondi. Natonaki kala na. Osa oyebi bino bozolia, nga nalai nano te. Yo oza cameraman e ofilme, olia kala te. E noki lokola makelele na porte, bapanga bazongi. E baye baye. Tolia nini? Tolia fumbwa. Nalambi yango. Ngai. Biso. Nini? Biso. Buti osalisaka machebu ko? Tokosa te. Oh. Yo olambi fumbwa? Ya solo koza? Yes. Mfumbo bozolia, yo kokosa mzolambi yango. Eza na meka na ngo bosala bajeto nini? Moto ayaki awa? Non, nalambi yango nga moko. Ozalika baje. Nakosa te. Boni biso bako. Mon Dieu, ndenge tokozala te, Nzambe oyo. Nalambi yango, nakoma Nzambe, nalambi yango, nakoma Nzambe, nalambi yango. Nakosa te, natikala kokosa te. Nakoma Nzambe, nabi nakoma Nzambe, nalambi yango. Rosa. Mosala mama ko? Yo moto abi fumbo. Nalambi Jonathan, yango. Rosa moto abi fumbo. Oui. Ndako mpe soin. No oza mama na nko, hein? No oza mama na nko. Babi biloko kitoko boye. Rosa, mais ngai namoni na peme. Wana ngana nisi tomonaki ndenge totumboli yo jour oyo, ale osilikelaki biso, ale tosepelisa yo. Omoni déjà ndenge mama asepeli, ndenge akei komipomela na fumbwa oyo nalambi. Ndenge tosali ye boye, il faut lokola ko Toyebi kutu te koloba mpona alobiki eza kitoko mingi kasi. Lokola akokipe biso semaine oyo nyonso, akosepela mingi. Keba kutu akoki mpe kosombela Eunice mbwa mpona anniversaire na ye. I hope so. Alakanga mpe biso suki, mpona oyo eza bien te. Tala suki na biso ndenge ekomi. Tane telemi telemi. Tala. Tala. Tala, tala. Kasi bosabone na chaîne na biso Eunice Superstar. Tolingaka bino mingi, Nzambe apambola bino. Ale tokomona bino na video mosusu oyo tokosala. Bye.